Mvuka diantimanti Afelika diampa di finamene tuwa Kabu diabakeluba Uluzororo bakanda wapungu tuleno Makanda mava musa mafutu kayotama Osawe nina ninga masina makikulu Kongo ya futu kakongo Uluzororo bakanda wapungu tuleno Makanda mava musa mafutu kayotama Osawe nina ninga masina makikulu Kongo ya futuka Kongo Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Kisina mene Tumba Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Jefi ya mbita peti wana kukongo Ipanza kya Kongo ye kibuka kya timanti Jefi ya mbita peti wana kukongo Kongo ya futuka Kongo Jefi ya mbita peti wana kukongo Ipanza kya Kongo ye kibuka kya timanti Jefi ya mbita peti wana kukongo Kongo ya futuka Kongo Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Kisina mene Tumba Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Zakuna tatu zazo zina katulwa Uluzololwa batata makungu tuleno Sikumi azone za kwanza zinatungwa Yefuka na mukifuka jantimati Zakuna tatu zazo zina katulwa Uluzololwa batata makungu tuleno Sikumi azone za kwanza zinatungwa Yefuka na mukifuka jantimati Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Kisina mene Tumba Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Kisina mene Tumba Sikumi nazoleza kwanza zinatungwa Kongo kwimakambu bengela kuvanguza mi Oyo makajanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka chantimati Sikumi nazoleza kwanza zinatungwa Kongo kwimakambu bengela kuvanguza mi Oyo makajanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka chantimati Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Kisina mene Tumba Afrika ya Afrika ya Marina Tumba Afrika ya Kisina mene Tumba Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Kongo bololo
Valandi ya Congo bololo biso wana toyeli susu en tout cas na pokwa na lelo pamba te lelo ezali ya solo pena en tout cas mokolo mwa ya mbo ya mposo mokolo mwa lendi mokolo mwa tuku mibale ya sanza ya minei mobu ya koto mibale na tuku mibale bongo tokomi bongo na ngonga ya zomi na mwambi na miniti tuku misato na minei elingi koloba ete ngonga ya motoba na miniti tuku misato na minei ya nsima ya nzanga. En tout cas, bama batata bandeko balandi ya Congo bololo topesi bino banso bayenge bambote pe balosako na bino banso ezali ya bino molobeli botabopele bobala elingi koloba malamu koloba. En tout cas, bama batata bandeko balandi ya Congo bololo lelo toye pona ete tomika kosala a échange des idées makanisi pe kolamusa baimboka bama batata bandeko. Lelo tozali solo pena en tout cas na Congo di tomibale likolo na mesa awa na bonheur nyonso tu ya balandi ya Congo bololo oyo epai wapi en tout cas tokomeka komartele likambo etali bapanzi sango. Et puis particulièrement lelo toza na Congo di moko oyo ezali kolobela likambo etali solo pena mopanzi sango oyo azali na kati na tobo Congo lukwa comment on a bande qu'on a bossé n'attend comment on a le quoi senga le quoi seba etc. Bama bande comme nous moko boyebi oyo ya top Congo. Donc le la plus particulièrement top Congo. Est-ce que ezali média ya bana somi ya mboka ya Congo ou bien ezali média oyo ezali ko accompagner l'occupation ya mboka ya liboso amwa. Deuxième Congo dieto tokosola bama batata bande ko balandi ya Congo bololo likambo etali solo penda batraître ya mboka esengeli baimboka basokipe na bango ou bien bapoliticien leader politique ne bakosokipe na bango tokomeka kotala entre autres traître oyo babengi solo penda Matezolo mwana mosala ya Hippolyte Kanambe tokomeka na kotala na esika oyo mbano ya traître ezali nini. Toujours na cadre ya média tokomeka kotalisa nono bandeko moto babengi Tambwe alias Eliezer. Est-ce que Tambwe alias Eliezer azali un Congolais ou bien azali motuti? Isenge toko koyeba bama tata bandeko bana toko manola na mwa mukena siko tala bama tata bandeko sujet oyo to memeli bino na après-midi ya lelo. Pona ko banda bama batata bandeko pona votre information na pumbu ezana no mwa kimia lelo. Kimia ezali na Palais Royal. Yango nazali solo pena tuka ko interpeller bandeko na biso oyo baza ko ramasser solo pena mwa ba video oyo eza ko circuler na réseaux sociaux pona koloba ete donc na Matadi na Kibala bongo na bongo et que l'affrontement ezali kosala makuna donc voilà il y a eu donc plusieurs morts à côté adeptes ya bundu ya Congo bongo na bongo alors ceux qui botali ba image wana ezali ba image ya lokuta alors il faut faire attention ceux qui ba information ne komeli bino ba image wana komeli bino il suffit tout simplement ya ko annuler yango ba matata bandeko ezali propagande ya ba occupant. Propagande ya baokipa mosala bango ezali nini donc ko diaboliser bato bazo ko bundisa bango. Mes chers frères, na kati ya Congo lelo oyo il y a qu'un seul parti politique que nous appelons le parti politico-religieux qu'on appelle Bundu dia Congo. C'est le seul parti politique que ezako bundisa bapayo eza na kati ya mboka. Et bapayo baza na kati ya mboka balingi kolongwa te na kati ya mboka na biso. Bayebi que c'est le seul parti politique ezako bundisa bango. Alors donc il faut ko diaboliser yango auprès ya peuple congolais ko tout anisa bango mutu de façon que peuple congolais comme ignorant aina parti politique oyo ezako bundisa bapaya oyo baye ko vendre biso na kati ya mboka. Vous devez faire très attention ba matata bana. Et les images qui circulent, moi ma vidéo on ezako circuler, ezali toujours na cadre n'est-ce pas, il y a propagande, il y a désintoxication. Alors il faut faire attention, nazako alerter bino yango lelo ba matata bana ko. Na kati ya Palais Royal, il y a un
donc une tranquillité. Kimia ezali bama batata bandeko. Donc il n'y a rien, il y a grave kuna bama batata bandeko na ndia Congo bolo. Wana na alerte bino yango. Deux informations de kopesa bino bama batata bandeko esengeli toko ko vérifier yango. Na kati na eteni ya lufu pe songololo bama batata bandeko. Il paraît-il entre guillemets, ça il faut vérifier bama batata bandeko poto kwa kureli yango. Ba affrontement ezali ko sale makuna bama batata bandeko. Baimboka bakolomboka eteni ya mabele ya lufu pe ya songololo bango baza ya kotelema balobi ete non, en tout cas non na ba non originaire oyo baza ko s'accaparer na mabele na bango na bazamba na bango bama batata bandeko bana lesanga timati. Si cela est vrai que nos frères ya songololo pe ya lufu bana raison esenge ba défendre bite na bango mabele. Parce que boyebi bama batata bandeko bana lesanga timati. Mwasi ya Chilombo alias Félix, la toute rwandaise. Mwasi ya Chilombo, c'est une toute rwandaise. Il n'a rien à voir avec le Congo. Yama bomona ki bama tata bande wakendaki na Rwanda a eu 2000 orphelins. 2000 orphelins, ya nini? Ya génocide. Et génocide lekaki na Mobunini na 1994. Génocide entre guillemets, génocide entre guillemets. Ok, nous disons que c'était un massacre entre les deux tribus. Il parle de génocide. Yabato bakufi, kaka batuti. Mais bantu, hein, ou bakufa kikuna, non, bango, bazo fait partie, n'est-ce pas, il y a soi-disant génocidité. Alors nous ne pouvons pas utiliser les termes, il y a vainqueur. Donc c'était un affrontement entre les deux tribus. Et Betani. Alors donc voilà, il y a eu des offerts. Et moi si à Chilombo, à Kekozwa, offert wana 2000 aeko déversé bango na Congo diakati. Et botala esengere bo calculer ba âge hein bama tata bana. Génocide lekaki na 1994. Soit disons génocide. Donc les massacres, donc les affrontements et ça remaki na 1994. Et le autre en 2020, botala bino moko mbule de kiboni bo sa calcul bino batu boza ba vrai spécialiste na calcul. Et bana wana baza des amis colons. Alors donc, maman yo akei kozwa bana wana aiko déverser bango na mboka nini na Congo diakati. Bazali bien logé, bazali donc bapesi bango misala, azupe ba tracteur apesi asopi kuna apesi bango po bazwa bazamba bakoka kosala musala wana, donc bana wana po bazwa nationalité ya Congo diakati. Et bayekola pe ki Congo, donc bazala bakoma lokola ba Congo assimilé et que bino bokoye bate que bana wana bazali bapaya. Ok, voilà musala ya occupation ezako sale. Bama watata bandeko. Kita bandeko na biso ya Congo diakati ba fungola miso, zibola miso, bo fungola miso. Parce que on est allé invasion totale. Il a été nabino amabira ba matata bandeko. Bande ya Congo bono. Pona nini mama oyo soki azalaki congolaise na kati ya Kinshasa bino pe ba journaliste est-ce que ba kosala ta analyse onga na zosala ba kosala yango te ba journaliste na Kinshasa ba kosala yango te pona nini mama oyo ya mwasi ya Chilombo ake kozwa ba shege te ba shege baze ebele ba ofere bazali ebele na Kinshasa parce que politique kanambe mwana tuti rwandais abomi bandeko na biso ebele atie bango na ba fausse commune batiki bana orphelin baza wana na Kinshasa ebele ba fond de la rue bazo zala na balabala mais même oyo ake kozwa bana wana te
pote akenda kotia bango na orphelinat. Pona nini aponi kaka kokenda kozwa bana ya batuti po aya kotia bango na kati na mboka ya Congo dia kati. Parce que ezali un COP bien organisé ba mawa tata bando. Alors donc esengeli ba mboka na Congo dia kati bozipola miso et ko benga na bango bazonge pa na bango. Parce que wana ezali donc exode illégal yango wana. Alors beaucoup ko accepter ndeko wana te ba mawa tata bande ko wana lisanga atimati. Pona nini mama yo ake kozwa bana na Kasai te? Parce que na Kasai il y a eu des affrontements entre les éléments terroristes à Hippolyte Kanambe na bande kuna biso ya Baluba ya Kamwana Sapu. Donc il y a eu plusieurs morts là-bas et que bana batika yi ba ofere ebele. Pona nini mama oyo ake kozwa bana wana te? Bama tata maloko. Bo zipola miso, bo fungola miso. Donc bato bazo sala COP na miso na bino, mais ozo na miso bozo mwana on dirait que bozo mwana te. Alors bo fungola miso. Voilà, bama tata bande ko bana lesanga timati. Donc il y a eu l'affrontement là-bas. Et pas wapi bande ko na biso batemi pona ko protéger mabele ya bakoko na bango. Ezali droit légitime na bango. Moto moko akoki ko condamner azate. Mabele na bango. Bozo zwango par la force. Soke salemi na Équateur bana ya Bangala bako ndima yango te. Soke salemi na Kasai bana ya Kasai ya Baluba bako ndima yango te. Soke salemi na Boyoma bako ndima yango te, na Kivu na Katanga bako ndima yango te. Pourquoi? Tokoki kondima ete esaleme pa bandeko na biso mosusu. Eloko oyo olingi basala yo te, kosala pe moninga te. Alors esengeli bayimboka bakoka ko se réveiller. Soki mokongo bandaki koloba ndenge toza koloba awa, bokoloba wana aza mokongo, aza xénophobe, aza tribaliste, vous aimez le tribalisme parce que vous ne connaissez même pas le mot tribalisme. Mais moto aza koloba za ni mokongo, ni na filiation moko na mokongo. Donc un mongala éveillé qui comprend la situation, la géopolitique. Donc voilà, ezali droit légitime ya bande ko na biso pona ko défendre mabele ya bakoko na bango. Vous avez pleinement raison mes frères et sœurs de défendre la terre de vos ancêtres. Boyebi, maman tata bande ko j'ai toujours dit tozalaki na équipe ata. Tolongwe na équipe ata parce que ba pesa ki biso promesse tokoma na Katiopa ya kati. Parce que na Katiopa ya kati terrain ezalaki nano vide. Esika bato mosusu bazalaki te, bien que quelques pygmées bazalaki. Parce que ezalaki réservé, parce qu'il fallait ba pygmées bazala wana pona ko garder cet endroit là. Parce que Nzambe na biso ba koko na biso ba yebaki ete na équipe ata ikobeba et que kuna ezala terrain réservé pour soki ebebi kuna bana na bango bakokenda kofanda éternellement na Katiopa ya kati. Et bon esengeli boko koyeba yango lokola toza na Katiopa ya kati, mabele nyonso tu na mokili, zamba nyonso tu na mokili ezali occupé par les êtres humains. Et sika mosusu ya vierge ya polele eza lisusu te bandeko na ngai, eza lisusu te. Place nyonso tu etondi na bato. Elingi koloba ni ba tata bandeko, elingi koloba ke esika oyo bapesi biso wana na tata Nzambe akontolendo, esika oyo bapesi biso wana bakoko na biso, toza na obligation ya koprotéger yango, ya kobunda jusqu'à la dernière personne.
parce que si comme susu oyo bakopesa biso lisusu eza te na kati ya planète terre eza te po soki tobundi te alors donc bapaya oyo baza na misala mabe mayele mabe bakobengana biso tokokenda kose retrouver na océan océan tokende kwa na likolo ya mai non oplonge na kati mais ndeko na ngai il faut oyeba yango très bien ke esika nyonso tu nzambe asala atia baespèce kuna mais na océan kalunga batia baespèce oyo ezali epa na bango barequin ozomona bambisi babalene modele ya bambisi sikoyo yokende koplonge kuna bango bamerci tozwi bilei bakolia bino bosili. Alors c'est pour cette raison lokola eza ndenge wana ke tokenda komibwaka na océan kalunga te balea biso na barequin na babalene esengeli kose défendre kosala autodéfense ya mboka na ye vraiment tata bandeko. Et les Bakongo, bandeko na biso ya Congo ya kati, ils ont raison de se défendre parce qu'ils n'ont pas une autre terre. Ceux qui va se défendre te, donc terre na bango ekozala envahi, moyen pe bakoka ko vivre na mokilo eza lisusu te parce que soko komi sans terre esili na kati ya mokilo. Exemple wana bandeko na biso ya Bakongo ya Congo ya kati bakopesa pe baza kopesa esengeli exemple wana ekende pa bandeko na biso ya Kasai ya baluba parce que tala Hippolyte Kanambe amoni ete esika oyo kan mwana sapo azalaki ezali na donc ba richesse moko énorme. Alors ba créer des ordres ba bengani bandeko na biso po ba récupérer bisika wana. Non, esengeli pa bakima ba se défendre jusqu'à la dernière personne. Parce que kokima ezali donc synonyme ya faiblesse. Il faut qu'on se défende. Ba koko na biso ba banda ko se défendre, ba na kokima te. Ba tata wandeko. Lokola toza pe kaka na mabele moko wana, mosusu eza te. Esengeli bato na bato ba se défendre na etene ya bango mabele. Tala na pesa ki exemple lobi na Équateur. Bandeko na biso baza ko teka mabele na ba chinois zamba na ba chinois bokenda na Équateur ba zamba ezali akoteka e ba chinois baza ko kata banzete ndenge balingi. OK, Équateur ezali protégé na ikolo ya bazamba wana tango bazo kata bazamba lokola vraiment eloko toyebi te eloko mosusu. Alors zamba ekosila. Alors donc, sécheresse kokota ba mai kokauka. Alors mabele ko beba. Ba matata bana. Ou à défaut, ba sombi ba zamba wana ndeko baza ko somba bino ba autochtone boza na droit ya kokoma na esika wana te po ekomi ya bango. Oh, na kodi dia moyo o ezali la loi sacrée ya ba bena Congo elobi ete mopaya akoki kosomba mabele te, akoki kosomba zamba te, akoluwe mabele, donc louer zamba, akoki kosomba te, parce que soka sombi, yo zangi mabele. Et voilà ce que font les Chinois na kati na province de l'Équateur. Ba sombi zamba, baza ko kata kata ndenge balingi. Reboisement bazo sala yango te. C'est-à-dire que l'on a banzete oyo ko remplacer ezate parce que tali bango te bango l'essentiel ezali donc ko sala mbongo ko kata banzete comme ndenge balingi po bakenda ko construire pa na bango. Et voilà, lorsque vous avez non pas les leaders politiques sans esprit patriotique et nationaliste pur et dur, voilà les résultats. Donc ba exposa ka ba imboka bandeko na bango lolenge ndenge baza ko exposer bandeko na biso ama tata. Et na kati na Congo ya kati, heureusement que non, il y a un leader charismatique, teinté de la spiritualité, qui a l'esprit patriotique et nationaliste pur et dur, aza ko alerter Baimboka. Aza ko alerter pas seulement que bande konabiso ba Congo,
mais aza alerter toute la race bantou, s'il vous plaît. Tant aza kopamela bandeko na biso ba Congo, aza alerter bandeko na biso ba Congo. Esengeli likanisi wana baimboka ba leader mosusu ya ba parti politique, ya ba province mosusu, ya bituka mosusu bakoka ko récupérer yango pona ete bakoka ko ti yango na kati ya mabele na bango po basala autodéfense ya mabele na bango. Mais bango batikali na jalelo ya koloba ete ah ça c'est du tribalisme, ah ça c'est du xénophobie, donc mabele nyonso tu ya Congo ezali ya biso. Eza bongo te. Mabele nyonso tu ya Congo ezali ya biso te. Bato na bato bazali na esika oyo bakoko na bango batikelaki bango. Dire que mabele nyonso tu ya Congo ezali ya biso eza lokuta. Je peux donner qu'un exemple. Monsieur Tshisekedi wa Mulumba oyo atikaki biso soki bazwi bakende kotika ye na gbadoli te yebisa ngai soki bangbaka bangbandi bakolinga ete baenterre ye kuna na gbadoli. Ça ce n'est qu'exemple je vous donne, l'exemple je vous donne. Soki bakolinga soki bakolinga ngo mais bakomitu obi oh mais nini oya ko enterre ye awa eze pa na ete e pa ezali kuna na Kasai na kamwa na sap na kabya kamwanga awa te bakoloba ndenge wana. Mais discours wana ya koloba keno Congo mobimba ezali ya biso ezali discours mabe ya lokuta. Ndenge tozali wana bato na bato bazali etuka na bango. Soki babengi yo mongala oza na etuka na yo, soki babengi yo mokongo oza na etuka na yo, soki babengi yo molubu oza na etuka na yo, soki babengi yo katanga oza na etuka na yo, boyombo oza na etuka na yo. Mais sengeli ko protéger etuka na yo. Ta bandeko na biso kuna na Kivu ya Mai-Mai, ils se battent. Mais bino olobi ko Congo mobimeza ya biso te. Bongo nde nini bandeko na biso ba Congo bangala baluba bakei ko porter main forte te na ba Mai-Mai. O baza ko bunda pona mabele na bango ba Rwandais ba Tutsi baya ko botolo bango yango te. Bolobi ke za biso nyonso. Non, ce sont des mensonges, je vous dis. Eza lokuta. Eza lokuta. Bato na bato bazana etuka na bango. Bato na bato bazana mabele o bakoko na bango batikelaki bango. Esengeli ko bunda. Pe ko défendre yango. La création de RDC, la République démocratique du Congo, ezali création naturelle te, ezali création ya bakoko na biso te, ezali donc prêt à porter, ezali bapayande bayaki basali yango, et basali yango par la force militaire, par la force coloniale, par la dictature coloniale, basangisi biso par la force. Maman tata bandeko. Mais bakoko sala. Bon landa histoire hein. Bakoko na biso tango ba colon baka ko sangisa biso par la force. Bakoko na biso refuser. Babanda ko boya catégoriquement maman tata bandeko. Baboya kandenge babanda ko kata. Ndenge ba kata. Kachopa ya kata. Baboya ka. Bamususu bakufa na ba émotion, bamususu bakufa na ba crise cardiaque ba mwa tata bana. Polanda histoire. Alors donc ba mwa tata bandeko. Balonga bango parce que bazalaki na ba arme de feu. Yango balonga ka bango. Mais kasi bango bapesa kelaka ete bana na biso bakoya kolongola mindelo oyo. Mindelo tozo benga ou la République démocratique du Congo. Et ça mindelo colonial. Mais bakoko balobaki ke bana na biso bakoya bunda bakoya ko buka mindelo wana. Et depuis longtemps bama tata bandeko qui parle ya mindelo colonial que to buka yango na lobaka to buka mindelo ya bapai. To batia ke pa na biso. C'est le seul Nemandassem. Aucun autre leader politique qui parle des frontières héritées de la colonisation ezali folie. Aucun leader politique. Le seul leader politique qui parle, non pas des frontières héritées de la colonisation, c'est une folie. Ezali kaka ne mandansem.
Parce que c'est lui qui est venu donc réinstaurer la frontière naturelle. Bato na bato, bazonga na esika na bango lokola ndenge bakoko na bango batikelaki bango po ete bakoka solo pena en tout cas ko vivre na harmonie nyonso tu bamama batata bando. Voilà. Alors voilà, on est aquí solo pena en tout cas na mayema zali koleka na Congo de Akati. Alors toke nano solo pena en tout cas bamama tata bando ko loto lobela on ekambi la presse. Toko lobela on ekambi Top Congo. Alors, tous en Congo dieto ou les grands maintenant. C'est bien commis concernant Top Congo. Top Congo, c'est une chaîne de la 5e colonne congolaise, pro-tuti rwandaise. Boebi Top Congo, ezali chaîne ya Batuti. Tenez-vous bien, bama tatabando. Ce que za lokuta, bo démontrer biso que za lokuta. À chaque fois que leader yon surtout a bundisa solo pendant l'occupation, Top Congo et yaka pona ko diaboliser. Top Congo yaka pona ko diaboliser. Lusakwembo, soki Lusakwemba ayaka toujours pona ko diaboliser. Ake koluka bato oyo bazali contre. Donc moto wana ya Top Congo amonaka vraiment que non, il est à l'aise avec l'occupation. Ceci pour dire que cet homme-là, c'est un touti. Alors, tout Congolais nationaliste et patriote, ou à côté de l'occupation, Top Congo a yaga ko diaboliser. Pour na ko mema les naïfs na zale na ye. Yawana le grand maintenant d'Assemi a commis l'ikambo etali Top Congo. Et sengeli ko buka yango et bokana. Et détruire ba journalistes yon surtout wana basala kana Top Congo. Top Congo, c'est la chaîne de Jacques Mbadou, d'Olive Lembe et de Matezolo, tous les ennemis de Nemanda Semi, le leader charismatique du Congo central. Et Top Congo, ils allaient aussi, donc, chaîne, il y a Jacques Mbadou, il y a Olive Lembe, Moussouaili, il y a Matezolo, les traîtres, il y a des ennemis, surtout, il y a les grands maîtres de Nemanda Semi. Le peuple congolais qui est obligé de punir sévèrement la 5e colonne congolaise doit frapper impitoyablement Top Congo, cette chaîne pro-tuti rwandaise, alors que le peuple congolais souffre sous les ongles de tuti rwandais. Alors, Baimboka, oyo nyonso tout, balingete mboka eko kokangolama, esengeli ko beta ko pesa mbano solo pena na Top Congo. Parce que ezali chaîne ou ezali ko la propagande, il y a occupation ba mama tata mandeko balande ya Congo bolo. Ngai la question que moi je me pose ba mama tata mandeko, pourquoi certains Congolais aiment l'occupation? Tout simplement parce que baza ko se retrouver na kati occupation ba mama tata mandeko balande ya Congo bolo. Ok moto surtout na mokili alinga ko occupation te. Mais pourquoi vous aimez l'occupation? Mboka ezali occupé par la coalition Tutsi. Et singli toye bakayango. Avant tout loba un état de droit. Avant tout loba donc la démocratie. Il faut d'abord combattre l'occupation. Notre pays est bel et bien occupé par la coalition Tutsi. Allez voir, n'est-ce pas, bah hommes politiques au bazok occupé par institution nabiso. Ce sont les étrangers, les Tutsi. C'est la coalition Tutsi. Et toutes les chaînes Oyo et kozala contre bateau Oyo baza pour combattre cette occupation, c'est une chaîne pro-occupation. Pourquoi bino boko kolanda yango? Pourquoi pas bo combattre yango bama tatabano? Vous savez, les gars demandent ce balobi en frappant Top Congo, toutes les chaînes congolaises apprendront à craindre la colère du peuple congolais. Obi, moni tango toko banda ko frapper d'abord, to bandi non ko frapper Top Congo. Alors donc ba chaîne union surtout ya Congo oyo eza ko soutenir l'occupation et ko banga siko le peuple congolais. Mais aussi longtemps que biso tozako kendaka
embrasser ba chaîne wana ezali kosala couverture médiatique pour l'occupation. Alors donc bakobanga biso te bama tata bandeko bako continuer toujours ya kosala couverture médiatique ya occupation bama tata bandeko parce que bango baza ko se retrouver na occupation wana. Alors et sengeli to koma donc des personnes donc bato bazali vraiment aguerri bato yo donc baza na posa ko se libérer bato yo bazali en colère na kanda bama tata bandeko balandi ya Congo bolo. Et ma chaîne wana ezali pas seulement que na Kinshasa, même à la diaspora ezali. Toute chaîne ouais qu'on s'apprendre dans les grands maîtres de mandat, c'est une chaîne pro-occupation, pro-touti. Je vous l'ai dit, soko yoki kaka chaîne moko, eza koloba, eza ko finga les grands maîtres de mandat, eza koloba mabe les grands maîtres de mandat, loba chaîne wana ezali ko bénéficier couverture ya occupation ya Congo, bo fungola miso boyoka. Ezali chaîne ya occupation. Alors donc, bazo parfois ko distrait bino, oh motosongo la salibo. Donc eza distraction pure et simple. Et au fur et à mesure bino bozo tala bango ebele. Donc boza ko pesa siko nguya na ba chaîne wana o eza ko sala couverture d'occupation nguya makasi ba mama tata bande. Donc d'abord boycotter kotala yango et deuxièmement bo frapper bango. Donc voilà les grands maîtres de Mandassem a commis likambo etali solo penda top Congo. Et biso to ko ajouter ba chaîne mosusu. Chaîne mosusu lokola lokuta na politique. Obobengi bo solo na politique. C'est pas le bo solo na c'est lokuta na politique. Bama tata bande ko la sanga timati. Lokuta na politique c'est une chaîne qui fait la couverture médiatique, il y a occupation ya mboka. Parce que tala le roba mama tata bande ko la sanga timati. Chilombo c'est un traître, non? Akena ko signé ba dire na mopaya, Hippolyte Kanambe. Hippolyte Kanambe c'est un tout Rwandais. Le faux Kabila. Ce n'est pas son nom. Quand je vois mes frères dire que le Kabila père et Kabila fils, dire que le Kabila père c'est Laurent Désiré Kabila, donc Laurent Désiré Kabila c'est un Tutsi. Il faut pas donc Laurent Désiré Kabila c'est un Tutsi. Parce que ce Bolobi, Kabila père. Et Hippolyte Kanambe, non qu'on a James Kabarebe. Et James Kabarebe c'était mon Tutsi. Donc Hippolyte Kanambe c'est un Tutsi. Ce qu'on peut était papa na ezali et Laurent Désiré Kabila. Donc Laurent Désiré Kabila c'est un Tutsi à infiltrer. Ah bah Katanga bino goza méchant. Donc Laurent Désiré Kabila c'est un Tutsi. Et son fils Tutsi c'est Hippolyte Kanambe. Non, mes chers amis, au moins on toujours bima bololé. Au moins était que toujours bima bololé penza. À toute personne beaucoup moins a été a commis à ken média Zolbao et Kabila père ou le Kabila fils. Non, Loba c'était un pro occupation pro tout Rwandais. Au moins bama tatabane. Il faut to yeba ko discerner makam. Kaka na Congo bolonde boko yeba ko discerner bama tatabane wala na Congo bolo. Donc voilà, Togo Golbate que Motoroko la Chilombo et que à côté un état de droit Gotiani. Il y a Azotam Samboka na bako, Azotam Sakutute, Azoko Kendaka na bako. Combien de fois Chilombo Web Sabino que non? Libala ya yena Hippolyte Kanambe kokiko kufa te. Bon, bakolo banabino monoko nini poboyoka. Hein? Ce que nous avons dit, c'est que nous bosembe azokenda ko défendre eloko ekuku bango moko bamongo babenga ekuku eloko akopola lokola gouvernement Chilombo ozomona te kozobima ridicule monsieur bosembe ozobima ridicule pendant que azoyebisa bino ke nonga naza na bakoro secret na Hippolyte Kanambe
et que bo libala yangana hypocrite kanambe ko yiko sirate bon siko bino mokolo bakati état de droit ya ndenge nini ko état de droit ngo ikuta wapi mina miracle nini mais c'est vrai vous avez bato a média et senge bo la musa ba imboka bo monie média ezali donc non bani troisième force na mboka troisième force ou bien quatrième je sais pas bien mo boye donc et yango nde elamusaka bayimboka po te bazwa possession ya mboka na bango mais soki media eza koya kolakisa bato pongi ya babebe donc eza kojouer rôle moko négatif na kati ya mboka mama tata bando ok bayimboka balamukaka na media bayimboka bayebaka un leader charismatique oyo aza un esprit patriotique pur et dur à partir ya media omoni bama tata bandeko liboso ntango nga nayebaki na makambo ya YouTube te okoki kosala émission na YouTube bon naza kokenda kobuskile epai ya bato mosusu mpo ete nakoka koloba makambo ya les grands maîtres de mandation mpona défendre makanisi na ye les gens refusaient de me recevoir baza korefuse korecevoir ngai na bachaîne na bango. Donc, et ce n'est qu'après j'ai compris, c'était des chaînes où il préférait que l'occupation est fanda. Puis il fanda sa occupation. C'est vraiment pitié. Mais comment ça fait que les bonnes idées, où ils n'écoutent pas les grands maîtres mandacés, et les chaînes, ils ont relié en côté. Ce n'est qu'après nous comprendre que non, ce sont des chaînes pro-occupation, pro-touti. Je pitié bama tata bande wana ndia Congo bolo. Nalandi moto babengi Tambwe alias Eliezer. Tambwe alias Eliezer bama tata bande wana ndia Congo bolo. Et chaque fois que le grand maître de Mandansemi abimaka pona ko frapper très fort l'occupation ezana mboka ou ezana incarné par Hippolyte Kanambe batinda ka mbwana bango na kombo ya Tambwe alias Eliezer. Tambwe omoni bapaya bakenda kozwa kaka bakombo ya baluba omoni moto lokola batambwe mopaya motuti rwandais wabengi tambwe ministre oyo azalaki ex ministre ya justice bama tata bandeko oyo azali mokonzi ya Sénat bakenda kozwa kaka bakombo ya bapaya esenge mpe toverifie nano moto babengi Tambwe alias Eliezer. Faut qu'on vérifie très bien. Parce qu'un vrai Congolais, un vrai patriote, Assimi Média, a coquille jamais qu'on défendre l'occupation. À chaque fois que les gars mettent un mandat en semi, à tel marapon a frappé l'occupation, Tamboya kanama batinda toujours Tambwe, kenda koloba. Donc on appelle bato balanda kayo, kenda koloba pour tout distraire bana ya Congo parce que balingi ko comprendre déjà ennemi na biso a combattre biso. Ennemi à occupation ou à combattre bango c'est le grand maître de Mandansemi. Donc l'ennemi numéro 1 ya occupation ya mboka na biso. Ennemi à occupation ba ma tata bandeko. O bango balingaka te occupation balingaka te c'est le grand maître de Mandansemi. Bo fungola miso ba ma tata bandeko bokomona. Po bozo la pongi. Atindi Tambwe alias Eliezer. Akende luka moi député, moi mboroko ya député, ou azali contre les Mandansemi, ou azali contre les biens, n'est-ce pas? Ya Congo de Akati, ayambi epo ya koloba mabe contre les grands maîtres de Mandansemi. C'est toujours Tambwe alias Eliezer. Tambwe alias Eliezer qui dit non, mais écoutez pour la ko bomisa bato. Mais Namboko ezali occupé. Pour être un peu pas se défendre, à se débarrasser de l'occupation. Il y a toujours des morts d'hommes. Yo kanisi occupation est fandi et timisisak. Pour na kolongola yango. Yo kanisi ezali mes affaires. Il faut qu'il y a toujours des morts d'hommes. Il faut qu'il y a toujours des sacrifices. Mais pourquoi vous avez peur de se libérer?
Pour nani bozo banga bo se libérer. Pour nani bolingi bo fan de la occupation. Bozo souffrir, bozo lela, bolingi bo fan de la occupation. Vous croyez que c'est Jésus-là que vous appelez à quoi vous libérer, bino? Non, bama tata bande ko balana sang, isanga tumati. Non. Il faut que sangisangouya derrière un leader qui n'a pas peur, ou yaza ko combattre l'occupation pour ne être toko kasolo penda ko libérer une fois pour toutes mboka. Tambo yalia se réserve pro tout Rwandais. Il pense que na moi qui pangala na ya qui député nde yangonde ekotambu samboka ma tata mando. Cet homme là c'est vraiment à la tête mon corps vraiment donc il y a mboloko ba ma tata mando ko landa Congo. Aza na tête ya mboloko cet homme là. Asugi occupation trop mais c'est tambo alias c'est légère. Mais ngongezo kenda malembe pour ete to komisa bino na suka. Bolei mingi na kombo ya peuple congolais pour na ko chosifier bango pour na ko soutenir l'occupation. Mais ngongezo kokoma malembe oyo pa wapi to kokoma na bino na suka. L'heure yangoyo ya ko se convertir. Ya ko se convertir. Bozela ezala trop tard te mama tata bana. Bozo ko utiliser ba magazine na bino ba média na bino pour na endormir notre peuple. Bola isabango na côté ya ba église de sommeil au bobengi par abusement, église de réveil. Bola isabango soit na biyamba na bino na ba monso biblique ya Bible o ezali mokanda ya ba colon. Bola isabango lisusu na ba média na bino ya lokuta. Et je vous le dis, mes chers frères et sœurs, Bana Kachopa, Bana Congo, vous avez qu'un seul leader et unique qui combat l'occupation à Katia Congo. C'est Nemwanda Nsemi. Il est le seul et unique qui combattre l'occupation. Oui, na l'époque de 1959, tant que tu as une occupation belge, et tu as qui peut kaka moko. Kasavubu. Kaka moko. Na lobi na bino lobi na répéter yango lisusu lelo. Kaka moko. Et tango mboke kangola maki, bato yon surtout va se réjouir na effort ya moto moko asalaki. Et lelo c'est la même chose. Ba oyo baza ko diaboliser lelo les grands maîtres de Nemwanda Nsemi. Lobi boko kenda ko kota na libulu nini na soni. Da pe bino boyo kaka na bino pe soni te. Boyo kaka na bino soni te. Ah, tozala ben na bon moi po to attaquer bino ba ma tata bandeko. Tozala kaka na bon moi po to attaquer bino na eleko oyo Congo ekokangola ma na deuxième colonisation o ya noir c'est noir ba ma tata bandeko. Ba o yo surtout ba fandela ki occupation, baza ko soutenir occupation, to yebite soki soni ba ko tia yango wapi. Soki soni ba ko tia yango wapi. Donc voilà, bama batata bandeko bana lisanga timati, voilà bato bazwa ko utiliser ba média na bango pona ko lakisa ba mboka pongi pona ko soutenir l'occupation na kati ya mboka. Top Congo, Lusakwemba et Tambwe alias Eliezer. Et aussi oyo tobengi lokutana politique oyo bobengi abusement obo solo na politique ya Mutombo alias Israël akozwa komba papa bazwaka bakomba papa bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Donc voilà bama batata bandeko balandi ya Congo bololo, réveillez-vous, vous avez un leader charismatique, un leader fort, dynamique oyaza ko bunda sur le terrain pona ko kangola Congo et Congo ko kangola ma na maboko ya Nemwanda Nsemi. Je vous le dis, j'ai la conviction et je partage avec vous cette conviction. J'ai l'espoir et je partage avec vous cet espoir. Donc voilà, Congo bololo.
Donc, tous derrière le mandat Semi pour te libérer le Congo. Le grand maître de mandat Semi, il a toujours dit que j'ai des moyens pour libérer le Congo. Il a des moyens. Mais, il fatigue la biso le soin ya kobunda parce que loko bobundi bino moko. Bozui yango na pasi. Bokoyeba kobatela yango mama tata bando. Mais loko moto mosusu abundi aye kopesa bino na plateau d'or. Okoyeba valeur na yango te. Okoyeba valeur na yango te. Le grand maître de mandat Semi des moyens. A prouvé yango mama tata bandeko. Ba kotie prison na makala. Ye moko abimi na force. Alexis bino force. Bien que jusqu'à présent, les Congolais naïfs pensent toujours que non, oh, ils allaient copier Hippolyte Kanambe. Moto nini o na mokili, alingaka moto aza ko faire souffrir ye, basa la kana e cop. Mais il faut zana moto ali pokolo, poko o raisonner ndenge wana ba mata tamana. Il faut zana moto ya moto yo amena bangi ya bambuma pour raisonner ndenge wana. Ça veut dire que bato ba raisonner quand ndenge wana baza na mito ya makpokolo, baza na mutu ya bato ba melaka bangi ya bambuma. Voilà la vraie vérité ba mama tata ba ndeko ya Congo Bolo. Donc, et je demande à mes frères de se réveiller. Et ba balanda Congo Bolo, partager Congo Bololo. Bien que ba mususu ba mona kango pas si pona ko partager. Au mona mususu à s'abonner. Habita na la lipongi te makambo lobi. Et puis si est pas à se désabonner. Donc, en tout cas, mon vérité, ezalaka ndenge wana ezalaka pilipili pasi bololo. Kasi, au fur et à mesure, oza komela yango, okangolami ozwi lobiko. Bama tata bandeko balanda Congo. Donc voilà, wana ezalaki likambo etali solo pena en tout cas, ba média, bama tata bandeko, bokoka koyeba kolandaka ba média, soko moni média moko o ezali ko diaboliser, moto azali ko se battre pona bino, lobaki ezali média oyo ezali donc au sort de ya occupation bama batata bandeko balandi ya Congo Bolo. Bobanga donc bato oyo baza komi pesa pona kobundisa occupation te, au contraire bo soutenir nde bango pona ete to ko libérer mboka batata bandeko balandi ya Congo Bolo. Pour terminer bama batata bandeko balandi ya Congo Bolo, na zubino temps ebele 52 minutes. Alors pour tous ceux qui s'assorent pendant en tout cas na Congo Dieu to 4526 ils ont la biso solo pendant en tout cas likambo etali solo pendant en tout cas ko punir ba traître. En laissant au peuple congolais l'obligation de punir toute la colonne, la 5e colonne congolaise, dont Matezolo, tout traître congolais finira par craindre la colère du peuple congolais. Effectivement, ils ont des mots à m'attendre. Soki, baimboka to teremi, pona ko punir bato nyonso tout, o bazo coopérer na bapaya, pona ete ba bebisa mboka na biso ko mona ba kubanga biso. Omona bazo banga biso te pona ni, parce que toujours punir bango te. Joa par exemple na Congo ya kati, mutu lokola Matezolo, azo circuler librement, azo coopérer na Hippolyte Kanambe mwana tuti rwandais. Alors donc bazo bande ko na biso pe na Congo central bazo tika librement azo circuler. Mais les jours où bako pesa ye mbano, ba pesi Matezolo mbano. Je vous dis, tout le monde baza ba leader politique na kati ya Congo ya kati. Okomona botoso bako pesa solo penda bana ya Congo ya kosakana te. Boloba ke loko te que non nous sommes territoire oyo biso tozali ba pacifiste. Pacifiste. Pacifisme. Yo moni yango esalaka ni. Wana eza ba pere bato balobaka ndenge wana bato ya bobangi. Batondisa bobangi alors bakendaka ko se réfugier na pacifisme. Nous sommes les pacifiques. Non. Ezalaka te. Devant l'occupation, makambo wana ezalaka te. Il faut utiliser la force. Ah oui. C'est un moyen de défense. Tant que yo contre mire alors. Donc on a la moyen musu ya kosala te, il faut utiliser la force. Néanmoins, Semi dispose de trop de moyens pour punir le petit
Kankrela Matezoro, les Nzika, les Nzoi, les mystiques, les serpents venimeux, les Simbi bien vita, Bena Kusiantoto, les Simbi bien vita, Bena Mazulu, etc. Mais il ne fait pas parce qu'il veut voir la colère du peuple congolais s'abattre en la 5e colonne congolaise dont Matezoro. Le grand maître de mandation, on a le qu'il a tous les moyens, ba pesa ye yango pona ete akoka kopinir bato oyo bazobebisa mboka. Mais akosala yango te aussi longtemps que biso tozala kolamuka te, atikeli le soin na biso tosala mosala wana po eloko oyo ozwi yango na pasi okoyeba kobatela yango. Mais soki totiki yango kaka le grand maître de mandation basala yango ye moko, alors donc biso toye kovanda kaka na plateau d'or tokoyeba koprotege yango te ntango ya kozala lisusu te na kati ya mokili oyo. Mais tandis que soki tozwi yango na pasi, moto nyonso to akoya kosazarde po asakana lisusu na mabele wana akozwa esika te bamama batata bandeko balanda Kongo bolo. Bato lokola Matezoro esengeli kopesa bango mbano po epesa exemple na bamosusu. Alors, tout traître congolais apprendra à craindre la colère du peuple congolais. Na esika wana, donc, traître nyonso tu, tango amoni ke baninga na bango bazwa bambano, bakobanda kobanga biso. Omoni babangaka, omoni bapolitisien nyonso wana babanga biso te mpona nini. Po bamonaka biso toza baparesseux, tomonaka biso bamonaka biso toza bafenia, koloba ya pamba tozobanga koloba. Bama tata bandeko, yango wana omoni basakanaka na biso. Omoni bato lokola bamakila, azokenda kosala na Hippolyte Kanambe, pe azoloba ouvertement na miso ya bato sans crainte non pas ma tata bandeko bana isanga atimati. Omona bato lokola ba oyo ba bongongo, bato lokola ba tundu, bato lokola ba tundu monoke tengama, bato lokola tundu azokenda kosala na Hippolyte Kanambe, pe azoka koloba na miso ya bato, pe azoko défendre Hippolyte Kanambe parce que ayebite bandeko na biso ya bangala baza bitula. Alors je dis ceci à bandeko na biso bangala, réveillez-vous pour combattre ba traître oyo. Soki bomoni bango baleki kuna na kati na Équateur, zwa makula mbano nikaye parce que c'est un traître. Il faut un traître ezalini liwa. Bama tata bande kwa landi ya Kongo bolo. Omoni lokola bato lokola batilombo. Azokenda ko signer deal na Hippolyte Kanambe mopaya. Parce que ayebi ke bande ko na biso akasa ya baluba. Bakosala ye eloko te. Mais tango bandeko na biso akasa ya baluba bapesi ye mbano moko te akomeka kosazarde ya kokenda kotrahir donc le grand Kasai bama batata bandeko bana esanga atimati. Donc voilà, esengeli tozala un peuple éveillé po ete bapoliticien babangaka biso. Soki tozali éveillé te, moyen ba politicien babanga biso ezala te, et que moto azoko pesa biso éveil patriotique. Éveil patriotique moto azoko pesa biso yango ya solo ezali ne mwanda nsemi. Voilà l'enseignement éveil patriotique. Prendre possession à mabele na biso. Veiller aux traîtres. Veiller au peuple congolais pas comme va traître te. Et celui qui enseigne ça, c'est ne mwanda nsemi, il n'y a pas une autre personne ba tata bana. Combien de fois tokoloba na Congo bololo pobo fungolamato boyoka. Je voulais voir le peuple congolais s'attaquer à Matezoro, à Fumukita, à Sekimina Congo, à Basangana Fils, à Zola et à Nguala Rey. Ingeta Ibobo. Ndekonanga ya mwasi na mboka ya Afrique du Sud, ya Kengitsemi, bolimbisi pona yango, esengeli na transmettre le message, ndenge kaka le grand maître de Mandansemi, apesi, alors soki batangi kombo ya mama na kati, nana chouate, esengeli kaka, nakoka ko publier yango pa mama batata bandeko bala esanga atimati, alors parce que la vérité reste la vérité, donc moto ako changer vérité, azalite ba mama batata bandeko bala esanga atimati, donc voilà, donc autre quoi solo pena en tout cas, ko pesa bino na pourquoi le roba mama batata bandeko bala esanga atimati. Donc voilà, les grands maîtres de Mandansemi,
asengi na peuple congolais akoka s'attaquer na batraître oyo bazali solo pena en tout cas ko détruire mboka na biso na ko se ralliaka na bapaya. Parce que la coalition tout ils ont qu'un seul objectif, détruire la race bantou, la terre de la race bantou. Est-ce que bino bondimi ete terre na biso e koka kozala détruite na bapaya na miso na biso tozomona. Et tant bako détruire yango tokokenda wapi tokokima wapi. A bon entendeur sali oazana mato ya koyoka akoka solo pena koyoka matondo mingi na bino banso bolandi biso alors tukuta na bino mbala sima toujours na kati ya Congo bololo awe ezali Congo bololo okomela okokangolama alors donc toza na solution mosusu te kaka kolambusa bayimboka po kokola mboka po basimba possession ya mboka na bango bana batata baleko balandi ya Congo bololo. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse le mandat semi et bénisse la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo et Ibobo.